bonsoir ndeko nanga, bonsoir confrère nanga, bonsoir landia émission na chaîne Kitoko ya bino na site oyo bopesa yango mingi confiance, site na bino Betesta oyo ezalaka dirigé par Berger Philippe Motonanzambe. Pourquoi pas massa nyonso fidèle ya internet nega na lobaka otolinga toujours ko kabona bango masolo. Je profite de saluer aussi mon grand frère propre fils Mondo depuis Brazzaville. Pourquoi pas garçon complet Gigi Matuta. Babi Mami Ditsa alongwe Mami Ditsa komi Mami Mutombo Mami Tambwe, alors Mami Tambwe Ritingombo et Bene Ngombo Bamasa Nyonso Ndeka Kezalaka Maître Bled Insiama. Donc gros coucou à toi. Nazana Mosala Nzambe balobi mingi mingi tu comprendras que tu parles à mambo ya ba couple mais lelo yo toko meka moi ko kota muke na domaine ya Berger Philippe. Berger Philippe papa Boni. Oui, ça va par la grâce de Dieu. Berger Philippe, merci pour la chance au PCB sur les sous après Nicolas Belé. To meka suko ya mbayo na Betesta, ndega dizalaka www.centrebetesta.com oyo eza site ya Bananzambe, site oyo Bananzambe apesa yango mingi confiance à travers na yo na msa malam oyo osalaka. Ide nini ozwa d'abord ya osala site moko et parlaka toujours restauration bolingo makambu ya Nzambe, ide nini ozwa pona osala site malamu? Oui, merci bien aimé Bob. Mais yamboite to banda mulengi bible ezali koloba nyonso to ko sala photo cha Nzambe liboso yango bana na Nzambe ma quelques secondes peut-être to bana ko belela Saint-Esprit ye atamsa biso ye apesa biso sagesse oite to ko édification na nzela na molimo santo. Nzambe papa na pambole nkolo pona tamu vitoko leso yawo disposer Seigneur notre Dieu tika ete Nzambe to le bla bebele o ezali pona tina na kembo pelo kumu na Yesu Kristo. Bible ezali koloba ete biso tokita kasi yo Yesu omata. Papa merci tika ete molimo na yo Nzambe ezala na biso nyonso tokoloba oyo Nzambe ezala bobele molimo mosanto azala guide papa pe ba oyo surtout bakoyoka Nzambe ekokosima mitema na bango na kombo na Yesu Kristo. Amen. Mosala Nzambe question na biso ezali boye. Idéline ozwa ya kosala site ya Bananzambe Betesta. Est-ce que eza site ya Bananzambe to eza site commercial to eza site moko mais quand tout le monde a déjà Betesta tu vas sentir quelque chose na katiwana? Voilà bien aimé, merci beaucoup ba landi o bazali ko landa ngai par rapport à question o yebele na tuni ngai. Oui, to bengami pa ina Nzambe na ba mission lolenge na lolenge par rapport à appel o mutazali ko za pa ina Nzambe. Ngai nazali ndeko oyo na yebi Yesu na mboka na Allemagne na 1994. Nzamba asalaki ngai grâce ya kozala pene ya bandeko bamindele kati na Yesu na mboka na Allemagne. Pe kuna Nzambe ayebi pourquoi memaki ngai asangisa ngai na bandeko wana po ete Nzambe alingaki na yekola eloko moko pe na mona makambo moko oyo yo lobi ekokozala ete ngai pe nakoka kosala yango bipai ya bato mosusu. Soki totangi katikati na Bible vision ya Betesta eutaki na mokanda na Jean 5 verset 1 à 9. D'abord Betesta ezalaki piscine liziba. Lolenge Bible ezali koloba ete katikati na mai wana na piscine wana chaque fois ba ange bazali koya et ezalaki na ebele ya batu oyo yo bazali na ba problème soit ba avec ba boité bato malade et kuna ezalaki esika oyo bazali kozwa solution na ba problème na bango. Bible ezali koloba ete chaque fois soki ange aye ete aningisi mai moto liboso oyo kokoya katikati na mai wana qui ce soit quel problème quel malade ezalaki nango bazali kozwa solution na bango. Cela veut dire Betesta ezali lokola lié moko oyoyo
ezali kozwa kopesa solution bipai na bato na ba problème nyonso bakoki kozala nango nde ntina ya vision Bethesda eutaki wana. Mosala Nzambe, merci pour na réponse kitoko oyo bandeko mingi bamandaki kozela neti garçon complet Kiki Matuta azwi question azwi solution na motuna bandaki komitungisama mingi ya Bethesda. Donc tomoni Bethesda e parler mingi donc eza place moko ebombi ba solution eza ebele. Voilà. Mosala Nzambe lokola na Bethesda ba solution eza ebele tolingi oyo bisa biso nanu mwa oyo eleka na milie ya basala Nzambe. Tomona basala Nzambe lelo oyo etamboleli eza bien te. Basala Nzambe ya malamu baza ya mabe pe bakomi. Toyebi te eza ntango ya suka to eza nini papa? Ngai chaque fois tango natalisaka bana na Nzambe makomami to maloba na Nzambe eloko ezali pasi ezali ete peuple de Dieu to bana na Nzambe bali koparaître susu na oyo ezali loba Nzambe te qui est la connaissance. Moi je préfère tant ya Jean-Baptiste eloko ezali koboma lelo oyo mingi baye balati bilamba ya pembe balati baposo ya meme mais or au-dedans na bango bazali balu ezali malamu tokende kati na makomami na Nzambe kote Bible ezali lumière soki tozali kobwaka toujours miso na biso katikati na Bible nde tokoyeba ta oyo tokomi na makambo tozali komona lelo. Bible ezali lumière awa nasifungoli Biblia na ngai na mokanda na Matthieu 7 na kotanga na verset 15 tina C. Matthieu 7 verset 15 babi tokita awa ye moko kolo Yesu awa ezali likambo ya parabole te mais azali kolobela biso na batango oyo koya po toyeba ba oyo ye na ba oyo ye te. Alobi boye na verset 15 gardez-vous des faux prophètes, ils viendront à vous en vêtements de brebis mais au-dedans ce sont des loups raviseurs. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Alléluia. Amen. Nakanisi makomami na Nzambe ezali clair bien aimé. Awa ye moko kolo Yesu mutu akebisaki biso pe atalisi biso na tamu na suka. Bible le dit bien clair. Tokomona batu mingi bakoya bako prophétiser et ko kokisama pe. Bako sala ba miracle et ko mondisama pe. Bako ko bele na même monte ou likolo ekita ekiti pe. Mais ce n'est pas ça. Pour Bible le dit na mukanda na 1 Jean 4 na verset 1 n'ajoutez pas foi à tout esprit. Mais il faut prouver les esprits si ça vient de Dieu. Les lots monnaie le que ça la biso passi parce que tu as côté li qui a pas ina batu. Tu as sous ko examiner batute. Tu as sous ko examiner ba prophétie. Lokola bana na Nzambe batiki li loba ya Nzambe qui est la vérité Jésus-Christ. Batu ba s'accrocher na ba miracle. Batu ba s'accrocher na ba prophétie oyoyo ezali ko édifier kutu même kolo na biso Yesu Christ mais ezali ko sepisa lobeli nzoto. Kala bien aimé. To mona ka banganga na ba balabala non? Ah oui hein. Batu ba ziko tala maboko. Et belé surtout je me souviens encore na surtout en Belgique bandeko bazana Kinshasa bakoyeba place eza juste na rond-point ya Pongabi. Place on bazala ke belé na Pongabi à l'époque. Kene lelo. Soko mona bango lisusu. Lelo comment ba pasteur nde Ah. Mais ba ekoti parce que batu batiki liloba balandi miracle. Pour Bible lobi même Satan azali ko se déguiser en l'ange de lumière. Diable a côté quatre l'église abimi le corps monde Nzambe. Donc à se déguiser. Ouf. Vous comprenez? Mais eloko ezali très important et c'est ngeli biso tozala na discernement. Parce que le corps batu balingi ba miracle alors tous les féticheurs ba ekati l'église ba fanya kata cher
kosakola pona yo yango bien aimé ngai na sepelaka na époque ya Jean-Baptiste. Moi je dis toujours aux fidèles, moi Philippe Berger, je crois au miracle. Nandi mangango parce que Yesu sala ba miracle, amoni sa ba aveugle, atam sa ba paralytique parce que Bible le dit, il est le même Dieu. Oya zalaki azali pe akozala. Il ne change pas. Oya salaka akosala pe akosala. Mais mosala nzambe na kata yote. Ce qui okroya kana miracle, c'est que ba miracle o e sala malelo o bandeko wana ba sala. C'est qu'ils appellent miracle o e sala mana kombo ya nzambe. Mais bien aimé, le problème qui est là, le problème d'abord il y a pour discerner tous les miracles. Nabi na yo que miracle, il faut l'accompagner la parole. Parce que le vrai miracle c'est la parole de Dieu. Tout à la pierre. Boutou Mobimba a sali pêche à Dieu et l'autre côté. Et la mort, il a tombé dans le Yesu apparaître devant Bamo. Alors, il y a Kamata filé na yo, zonga na kati, ok le robouak. Pierre a dit, Seigneur, Boutou Mobimba, na Dieu et l'autre côté. Mais le col a yo, aux alliés liloba. Aux alliés bien aimé. Non, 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 mon sang. Alors, le col a yo, aux alliés liloba. Et dans nzela liloba na yo na kotosa. Donc Pierre a tosa liloba qui est Jésus-Christ. Et kotosa liloba, ton moni miracle, il a nsamaki. Donc miracle sengeli et landisama na maloba na nzambe. Na lelo na koma kokamwa, okomona mosali ya ye a télévi devant ba fidèle. A funguli même Bible était. Atangi ba même verset té. Ni maloko ko bois. Ça qui a lelo na yo avant okoma. Au moins, il y a une offrande, il y a un prophète, non? Wana bandeko na commenté te na côté Berger Philippe te ngamuko pena humble serviteur na bino Patrick Bob garçon séguerrier na moni ba ekotike la Berger Philippe offrande du prophète ba pesier ba produit pour abonder pour na mwana moko azalaka na libumu lelo mwana wana abotami pardon donc maman na ye elekela kaye ba médecin balobaka mwana na ko bota matin mais mosala nzambe aloba asakola mwana wana mosala nzambe tout ça entre parenthèses et le quoi les grands ndengeni voilà bien aimé au moni to comme il attend oyo Bible zoloba ndenge yeso lobi nil prophète oyo bandima na mboka naye ouais soko yebi nzambo azakati na yo ozana kitina te osala ka publicité mwana mwasi oyo papa na ngai bo ozalaki awa yo moko na moni na misu na nga mosala nzambe mwana mwasi oyo ayaka akoti na kati ya magasin nyayebi yete or azalaki na zemi ya 7 mois ba docteur babaki mwana azali bien defa balongo na mwana wana tangu sera akoti ngana fandi na teli mulimo na nzambe lobi na benga ye na bengi ye aye kaka na biro awo ya ngai afandi na bandi koloba ne maloba oyo Saint Esprit tadi kati na ngai maman na bandi ko teli sai na bandi ko teli sai na bandi koloba parole de connaissance tout mwana mwasa bandi kolela na bina sana tinga na iba makambo yo sana ngote mais nzamba yebisingo azali préoccupé na ba problème ko tumisa yo pona zemi na yo mais tinga na yebisa yo nzambo yanga alobi nyonso oyo balobaki nyonso zo komitungisama nzamba sasali mais moto nzambe c'est que yo penza beno za lelo parce que comment mutu omoni kaka boye est-ce que nzamba ko révéler mutu visa mala oui na la sala ki publicité te ya koloba lobby bata bazemi o bazalo problème ya non na sala ki publicité te parce que Saint-Esprit ko défenser yete mais Saint-Esprit ayebaki pourquoi tindaki mwasi wana akota awa oyebi na kati ya Bible toute la histoire ya Saoul mukole kokisamaka pote Samuel akwendele comme roi ya Israël mais loko ni le salamaka et salamaka était banesi ya papa na yebungi ozola na ngai bien aimé banesi ya papa na yebungi alors Saoul abimaka po akilokoluka banesi ya papa yebungaka o ezalaki ya moto ezalaki nzela oyo nzambe a préparé ki pour écouter na Samuel et tant qu'il a commis à côté de Samuel a bondeli pour la royauté et la kozonga ba d'ici que non ba aneso za ko luka et si mon ani donc ezala ki façon nzamba memela donc ndeko mwasi oyoyo ayaki kaka po nzambe aloba na ngai
que bondela loba ba loba pona mwana mwasi oyo azo kimia na likamezo tungisa ye papa na salaki na senga ye ni un rote journaliste ozalaki awa yo moko oyo kuta na ye na moni yango pena mosala nzambe donc na moni yango na mission et ndeko mwasi tanga kei une semaine après et qu'il akende basala ye contrôle ya suka po batia mokolo oyo ezali basala intervention akoma ba échographie ba docteur bakamu mwana za bien osali nini mama mwana za bien mais alors sera benganga obenga benganga albi papa tala makambo nzambe asali nabi mama nzambe soka lobi ekokisamaka nasenga mama wana ni ero te nayebi ye pete mais lelo nzambe asali ntango nzambe asali aboti kobota abotaki omoni reconnaissance aye kaka na mwana pa isango masako lebimaki na dime ya prophète siko mosala nzambe seke toloba na Bethesda esa na siba solution papa omoni ngai nasalaka publicité te ngai natalaka fulu te natalaka bato te mutu fo miyeba yo moko omoni Moïse ntango akutanaka na nzambe ayebaki akutani na nzambe ke ndenge azokende na Egypte nguya moko mpo nzambe asalaki akomisaki nzambe devant pharaon ntango akomi peuple de Dieu kati na Israël kati na Egypte pardon bandimaki te malobo Moïse ayaki nango bandimaki te mais lokola Moïse ye moko amiyebaki akutanaki na nzambe ya Israël ayebaki te non ndenge na ye awa bana oyo bakosala nini bakobima donc Bethesda ezali lie moko oyo yo bato aka solution makambo nyonso tu bien aimé oyebi ke ngai nasi nalongwa awawa na 2007 na ke Afrique nzambe alobi na ngai kende na Afrique kende kosala badon pa bandikape banani naza na yango nakenda na sombi biye nasala makambo nyonso tu famille na ngai meme famille ya mwasi na ngai bamona meme ata un euro te c'est ça donc mission oyo nzambe abengi na kaka na Bethesda yango wana donc lelo oyo basali ozomona lelo bien aimé bazosala badésordre de 4 na église mingi baza na moya ya nzambe te po bible toyeba bango na misala na bango mais bit na bango ezali basalir kombo ya Christ baempêche bana na nzambe bapersévérer susu na nzela ya nzambe te par rapport à babétise par rapport à makambo bazali kosala yango toujours nayebisaka bandeko botia foi na bino na bapaster te botia foi na bino na bafrère te esengeli foi na bino ezala fondé na Christ Jésus Christ qui est le sauveur mosala nzambe berger Philippe ndani tosimba nano eloko oyo est-ce que peut d'abord va tosimba nano eloko oyo mosala nzambe est-ce que mais oyebi que t'as un miracle na misilité donc panier circule encore amen donc lelo bato bakoki koya obondeli mpona bango bazwi ya solution na baproblème nango bazali baza nango ngai te parce que moi je crois en Jésus nyonso miracle nyonso yo kosalama ngai nakozala glorifié te esengeli ye parce que moto asalaka miracle ezali Yesu biso tozali kaka bainstrument oyo yo ye azali koutilize tala Pierre bible lobi mokolo mosusu Pierre bazali kokende na temple ezalaki na paralytique moko boye chaque fois azalaka liboso ya porte église mpona kosenga mbongo mais ntango bakutani na Pierre alobaki na nini na kombo ya Yesu telema alobaki na kombo ya Pierre te donc soki miracle kosalama ce n'est pas pour ngana se glorifier esengeli kombo ya Yesu esala nini etombama parce que c'est lui qui opère ngai nazali kaka porte-parole nakoloba o Saint-Esprit tye katikati na ngai mais mutu akopere miracle ezali ye moko Yesu nakoki koloba pai na bana na nzambe ezali ete le vrai miracle c'est la parole de Dieu mwana na nzambe esengeli asaccrocher na parole qui est la vérité qui est Jésus-Christ mutu oyo asaccrocher na liloba bien aimé miracle ekolanda automatiquement donc tokozala bato ya kolandaka ba miracle te mais faut tozala bato ya kolandaka liloba na nzambe tala kati na Bible Yesu ye moko nzambe bita Yesu kati na se oyo bien aimé ezali kwa kusala ba miracle te biti ya Yesu ezali kwa kusala ba miracle te mais mosala nzambe to za non comprendre parce que moni ba ndako te ba fanatique na ngana za na moi sérieux quoi ouais to lo ba bien siko Yesu biti na mokili eyelaka nini pour biti na ezalaki abikisa babeli abikisa bisko soki biti nzala miracle te soki biti nzala ni bien aimé na web solo komoko na web solo komoko to kamata po oko bandeko bazolanda ba comprendre bien na lobi bien moi je crois au miracle oui
Le miracle, donc, le baki ne bandera que le panier circule encore. Je crois au miracle. Oyo, ayaki awa, ndeko maman. Na bonde la ki pona ye. Par rapport à ma kamo ba docteur ba lobaki. Na bimisaki maloba. Ya parole de connaissance. Selon molimo mo santo eche katikati na ngai. Mais tant maman zongi pa ya ba docteur. Ba docteur ba moni soke mwana zali malamu. Mwana ba lobaki pa bimisa ye parce que ça n'était malamu te. Maman zongi a une friend aux alaki présent. Et ça dit comme moi. Mais dit comme moi na sali ya moté, c'est Jésus-Christ qui a fait ça. Merci de votre affaire na yo. Hein? Mais c'est ça, oui. Musa ze poni yo o milongola oli ko tsanga nzambe. Oh bino lelo ba sala nzambe. Eza plus bino veneza. Non. Papa nanga muta kosa yote. C'est Jésus-Christ qui opère les miracles. Jamais miracle moi ko sala mala kombo ya Philippe te. Miracle moi ko sala mala kombo ya André te. Miracle ce ko sala mala kombo ya Christ. Ya momo lelo yo orgueil la tibiso. O bonde le pona mutu. Muta tambuli. O kamati photo kamati wa fiche mukili momba ba ko sali boy. Paralytique oyoyo boité oya tellement qui n'apporte à temple. Tant ani ko fukama devant Pierre. Pierre le bagini. Abi ko fukama milanga ite. Nazali mutu lokola yo. Parce que ce miracle ne salami, ce n'est pas moi Pierre, c'est Jésus-Christ. Papa, c'est très important. Donc, Yesu tanwaye. Tous sont à la place où yo lobby. Jean-Baptiste ayaki avant Jésus. Enfin en chair pour la préparer biso chemin. Jean-Baptiste, dans la Bible, papa nangai, basai lanzambe bala nanga bayo kangai malam. Miracle ni Jean-Baptiste à ça. Durant parcours naie. Musa lanzambe oui. Malobande zamboka wa yo hein. Jean-Baptiste a salata miracle mon côté. Natanga Bible, natanga histoire Jean-Baptiste, na monate Jean-Baptiste au aveugle mona. Na monate Jean-Baptiste au paralytique à tamboula. Na monate. Mais Jean-Baptiste, il nous prêchait toujours la repentance pour le royaume. Mais tant où il soyez, Andi Maginan, tout le monde a Moïse à Kaboula Maï, tout le monde a Josué à Kangamoy, tout le monde a Élisée à Kaboula Jourdain, tout le miracle de Salama, Élie, alors 3 ans et demi, Moulé Bétaté. Ça sont les miracles. Mais Yesu Tamaye, alors parmi les il n'y a pas un plus grand comme Jean-Baptiste. Bon, si vous avez une réponse, pourquoi Yesu a dit Jean-Baptiste a grand? Si vous miracle ni Jean-Baptiste a quoi? Cela veut dire, ce qui Yesu a dit Jean-Baptiste, les cambo Jean-Baptiste a dit il y a un bit Yesu a dit. Parce que Azoloba, bongo la mitema. Repentez-vous. Ça, c'était la prédication à Jean-Baptiste. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Le royaume où Jean-Baptiste c'est Christ. Oui. Il parlait pour Christ parce que alobi oya kuya ngai nazali kutu dignité aussi même il a serré. Ngai na kita ya sala nini amata. Donc Jean-Baptiste azali ko préparer batu pour na royaume. Yesu ye moko tanga ye. Alobi na bayeko nini? Alobi semaine malamu na kende. Pour na sala nini? Na ke boksa blessika. Vous comprenez? Papa, le roi ko mona. Au moni, au tambouli, mais beaucoup de gens au quotidien. À quoi sert? Hein? Oui, que mon sang ensemble va tout le monde comment à coopérer na moto mo ya tambola ngane ba komisi ko. Oui, tout le monde bilo ko ne belé. Moto mo ka sala ki ne baba te akomi baba. Mais tout le monde est belé. Et après na sura mon pasteur a libéré bon pasteur va libérer raté ma bo maka. Kasi, to sala oyo nzamba do tina to sala selon molimo mo santo. Nzamba yebi ba porte fungula biso, ayebi bo senga na biso, ayebi ba besoin na biso. Ngambe Berger Philippe n'a profité copé sambote la garçon complet Gigi Matuta. Pourquoi pas Bénédicte Ngombo? Bongo Riti Ngombo, Sina, Tantine Mami Moutombo, Walobi Combo échangé parce que Abalaki les 8 ndeka tolbe libala ezamo en 2014. Babi Tantine o azana gouya caviar donc black ité passé mousso pendant Angola grande sœur propre. Gros salutations à toi. Moussa Lanzambe, est-ce que yo pe na part na yo? Miracle, oui c'est bien. Parole, oui c'est bien. Est-ce que yo pe osungaka bana ya Nzambe? D'abord, tant que des choses yoga déjà BT c'est nous le bani. Tengana yebi te yene mto yebi. Déjà BT c'est déjà ezali esika oyoyo ba solution. Ba solution. Moni nazana babilili. Ngai na kenda na Afrique 2 fois. Na propre mbongo na ngai na etinda ya molimo musanto
na kenda papa mosala nzambe na kati ote bandeko tolanda nanu biloko oyo mosala nzambe akendaki kosala na Afrique. Merci bomoni bino moko ndenge mosala nzambe ba biloko ya sali ba don oyo ya sali ya okomante pe les amis mosala nzambe nini oyo esalaki yo etiaki kati na yo pour que kosunga bandeko aza ba orphelin bandeko tomoni wana papa pa ina nzambe tozana appel pa ina nzambe mais tozana ba mission différent. Soko tozali même kati na Bible au moins chaque prophète azalaki na mission na ye par rapport à appel azalaki non pa ina nzambe. Oyo Moïse asalaka yango te Elia asalaka yango te Joshua asalaki. Ngai nzambe apesa ngai abenga ngai apesa nga appel ya compassion wana parce que bipai nga na yambeli Yesu ezalaki na milia ba mindele et na milia ba mindele papa makambo nga na mona nzambe alingaki na vivre yango po ebeki ke appel na ngeza na mission wana po na kokosala mpe na bato mosusu papa yoso mona mbongo ngai naza na témoignage tampo eza muke na tinda billet ya mama na mwana ya mwasi na Afrique ba yibi mbongo batiki prise en charge ya pamba mais bandeko mindele tango bayoki babi mais comment pendant 5 ans mwasi na bana baza na Afrique yozo sambre zaliawa eloko nini mais tango nego bisabango ke na tinda ki mbongo ba yibi papa obi nzambe na mona mundele marque chiblika koyo ya Emmaüs oyo pai bakuro eza pa na bino Marc soki botuni Marc abi histoire de A à Z muta liboso akotila ngai 1000 marques na compte oyo abimisila nga pardon 1000 marques ezaka Marc chibli abi likambo ekomeli yo tokende na banque akota carte tata 1000 marques apesa nga boy bongo bamindele bazoya kotia mbongo na baboîte aux lettres na ngai muta suka yela ngai mbongo papa nzambe na likolo ayana mallette diplomate abito ki makambo ya mbongo abiya mama bayibi papa fungula diplomate boye na bite weza frère wana te weza Yesu po nzambe tama sala likamfo témoin za tozakana ndeko mususu afungula diplomate abi combien ont manqué papa lokola bunzambe ezalaki na lobaka ka monter ezozanga oh mosala nzambe monsieur basala nzambe lelo melese ki akoloba même 500 akoloba même 2000 c'est que jet privé faut ezala libanda wana papa afungula na lobaka ka monter oyo ezangaki papa wana ndeko wana jeune akamati mbongo wana pesi nga paka na diplomate ke na fandi na discerner na bité weza frère wana ezali nzambe tu comprends nango alors au moni biloko oyo nga na vivre lokola nazalaki na pelle wana pa ina nzambe ila fali nzamba tianga na milieu wana na mona façon nini oyo bazo sala pona ngai po nga pena ko sala pa bato mususu papa nga sala kango mosala nzambe to komi na suka un mot de la fin na ba fanatique na bana nzambe nyonso o balandaka site na biso Beltesta pe so kopesa adresse o etonga ezwami bandeko baza na ba problème ba okiko ya vers yo tolobi kaka te ya problème na yo fo ya koluka 1 euro 2 euros par berger Philippe mais ba problème mingi eza spirituel le toza nango posa po tolakisa bato grandeur ya nzambe voilà ngai eloko na koyi koloba eloko liboso na bandeko bazali kolanda ngai bana na nzambe tozala prudent na temps oyo tokomi vers temps de la fin oyo diable atelemi na ba miracle na ba prophétie ekokokisama nango mpe ngai dimanche passé ntango nateyaki napesaki exemple moko ya makambo tozosala na Afrique oyebi na Afrique ntango toki bana mike tozalaki lokola bandoki devant basoso soko olingi ofaire souffrir soso tozakosala nini okamati banguba 10 obwaki yango na nzela nguba oyo ya suka okamati kikombo okoti na kati soso bana kolia banguba azododa banguba wana azododa azomona ke non esengo mais piège na eza na nguba suka soko ntango akoma na nguba suka tango ya kolinga mela yango siko kikombo wana tokotika na kati ya nguba esale nini ekekangi na mungongo siko soso bandi kobeta ba shit biso tozoseka ndoki pe lolenge moko asalaka akoya kolobelo makambo ekokisami akoya kosala boye mais tango za na discernement te azozelo yo na esika moko boye po akanga yo asalo ya lingi yango esenge na biso bien aimé eloko liboso na koloba to s'accrocher na parole to tia confiance na biso na loba na nzambe qui est Jésus-Christ de Nazareth to za na bato kolanda ba miracle te
oyo akangami na liloba ya Nzambe miracle kolanda automatique. Pour ça la parole, il n'y a pas de miracle. Parce que la Bible le dit au commencement, ce n'était pas le miracle. Mais la Bible le dit au commencement, c'était la parole. La parole était avec Dieu. Et la parole était avec Dieu. Et la parole, c'est Dieu. Il y a un autre temps, dans Matthieu 7, 15. Il y a un faux prophète, bako bima, bako sala pe miracle, bako sala o pe kutam su Yesu sala kité. Mais et sengeli tozonga na 1 Jean 4, 1. Bible lobby, n'ajoutez pas foi à tout esprit, mais il faut prouver les esprits. Même ngai o nazolo balabino, bien aimé. Et ça peut madame. Na buto lobi na nzambe nzambe, la nzambe sona via mutu oyo. Moi na nzambe tango la 4 na lumière. Moussa nzambe pour le décembre, au préparer ni pour ensemble. Bon, ce que moi je peux dire, nzambe na biso zali nzambe à décembre été. Bien aimé, c'est très important. Parce que yo komi lengi la pour na décembre, au moins na lobi yeso aye. Nzambe na biso zali nzambe à dimanche été. Azali nzambe à chaque jour, nzambe à l'air nyonso. Ngai loko loko baka albana na nzambe, bomi lengi na ka pour na décembre été, mais esengeli na biso tous à la prudent à toute heure, à toutes les minutes et à chaque fois. Parce que tu évites tant de décembre et tu recommandes soyez. Donc, nous avons préparé à décembre comme tout d'autres mois. Déjà, nous avons déjà commis l'engela. Pour éviter l'objet ni le combat. Pour les lois, mais après, zéro, ils ont engagé. Il y a un mois, nous avons toujours à la prudent. Ils ont les CC, il y a basi 10, ils ont mobali. Mais batomayele bazaki na mafuta. Mais oyo ya zoba tant balaye mwinda mafuta ezalaki te. Donc to bongisa kaka ndenge toza lelo na ya lobby na ya décembre toza la prila po to komi vers la fin. To ebi boye ya mona moto komi pembeni to mona basili. Eloko na zali ngo yango wana. Merci Moussa Nzambe Berger Philippe balobi Nikolozo ya bolanda affection ya mibale. Bande ko se besoin pour réagir à propos ya maloba o Moussa Nzambe Berger Philippe à lobina biso bobenga biso na numéro o yeza koleka wana. Quant à moi Patrick Bobby un garçon sérieux na pesimote na garçon matuta Gigi matuta garçon sérieux pourquoi pas na fils Mbundu Bled Nziama balobi Lorette Mwadi de Bruxelles na pesimbote na ba massa nyonso Jean-Marie Le Coulas et ya de mamou le mutombo na immeuble boto to monani na occasion mususu na mbalasima. Berger Philippe, merci beaucoup papa. Merci ndeko Bob nzama pamola yo pona musala kitoko so ça. Merci papa nangai. Bethesda, filmage, photo, tout grand complet. Donc on a un filmage à mariage, la cérémonie nyonso. Donc la cérémonie nyonso, donc on a A na Z. On a Bethesda. Photo Bethesda auto yebaki na Bundes en Allemagne. A comme biso awa na Bruxelles. Bethesda. En tout cas, pour nous immortaliser l'événement ya minene na vie na bino, oya ka mala moko na vie. Qu'on ka place nous soutien. Bethesda. Pour Bethesda. Non. Bethesda aza professionnel. Et puis Bethesda a aussi le bloc il y a qualité, surtout qualité. Non, au lieu de Bethesda, tu es dans bomba, tu peux monter dans la banque. Il faut na loba qualité ya musala au Bethesda zo sala.
oza na posa ya koimmortalize baptême na yo, mariage na yo, na bacérémonie ya ndenge na ndenge. Siko omitungisa mpo na nini? Kombo mosusu te, adresse mosusu te, label mosusu te, kaka Bethesda. Tobetela ngo na sete Bethesda. Bethesda abatiri mo ndamba ya beauté na oyo ozalaka nango. Oui, tenga sepeli po eloko alobeza suti tobetela ngo na sete Bethesda, tobetela ngo sete oyo ezali mariage, donc tosalaka montage, donc filmage jusqu'à montage pe bapochette kitoko même na kati yango yo. Donc tant vous avez besoin il y a un mariage na bino ou bien vous avez besoin d'un anniversaire, donc manifestation nyonso surtout événement surtout vous avez besoin de reportage, vous avez besoin de photo, vous hésitez te boya na maison photo Bethesda, en tout cas vous allez satisfait. Na uti na France na yokaki na ye na moni photo Bethesda aza final awa match ya kitoko pona mariage na bino ba anniversaire. Bon contacter photo Bethesda, vous allez jamais déçu. Photo Bethesda, voilà. Photo Bethesda. En tout cas, tu mets l'amour. 7 match. Un chinton. Wow.